Mais yangonde sikoyo biso basali na nzambe tozo kota bakave trop surtout bato badati obuni ndenge nalati linette boya vie claire ozona pasteur musala nzambe munoko sie comme rouge comme si muto azana maladie ya mpomba nzoka data maladie ya mpomba te ja komesa na koliaka na cave balobi te ke no mobali ko sepla na yo kota na sa cave yo sala ngode na lobi bien ce qui to sala ki yango inconsciemment to comme na tangu ya oyo ya vérité si vérité on a très bien mutazali parfait azali te c'est-à-dire tant to yaki ba poto to consulter ba sa mindele to sala ki ba cave ngana zo ba na kota cave on a très bien et ce tango ya ko bomba eloko moko te mais balobi bien vomi na mutu oyo abimi poisa alobi nazali moko ya ba oyo ba kota ki ba cave là. Alors, et tu es obligé de sauter. Donc, c'est que le pasteur est belende, bazo kota pena. Ya wana ba pasteur est belende. Na lobi que pasteur sur 10, 9. Bakolo cave. Naza kolo bango na. C'est-à-dire que on se pasteur azo tambola sakana beurre, mosa tambola kasana confiture, mosa tambola sakana miel. Na voiture soka sopeli moi si bien la vendre comme kolia miel malem tiazo kita cave. Balinga tango kokie papi gene tolobe la vie mokote kwensi kweo tolobe la vie awa balobi nini papi gene tolobe la vie veut dire tolobe la vie. Bienvenue dans Tolobe la vie tolobaka tolobelavie.fr.com ezalaka biso oh ezali laissez partir mon peuple. Vraiment un grand merci na Washington, le grand pays. Merci na Alvaro Mwanza, le prince de la paix. Merci encore na Papi le roi carte illimité formule Souka. Tokuta na bongo chez Sims biso na route de Vienne. Nga zalaka mwana ngaba ceinture noire en esprit 12e dan na idéologie. Oh ayebi botuna. Équipe te présentera bien laisser partir mon peuple yango yo tolobaki vraiment to sala moins fort par semaine bozo kata moi moko mi balemi ça tout pourquoi pas to kende nango laisser partir mon peuple message boni qui m'a pas pigel ça va à la grâce d'Ambé toza pour na ko beta massa c'est pour na congolais voilà toujours un moment imbattable toujours l'imbattable la bouche autorisée à sportif nyosu maza partout dans le monde puis mon ingasala ya akuba ya chamu tous chatos. Oui, papa. Denis, ça va? Né et grandi à Kananga. De yo salu mwana Kananga. Mwana Kananga, yango na zubi bana Kananga nyonso kote. Ban betu moyo wenu. Beno kundemba. Donc makasi ba chatos. Kundemba bons beno bakwa chishumbula. Bonso njino elimo bakwa nyambi bakwa chisuku. Njino elimo ban betu moso bakwa Kananga nzambi anu benesh. Avant to banda chatos ndeto lobaka chaque fois makambo to salango biso mona makasi na biso moto kokate parce que ça va dongola misu bazali ngozo senga ka penza to kotaka nango tant to mama prière to kotaka na prière ya solo donc tozana l'homme de 30 ans je crois bon na penza ndenge makambo zali alors tu tous pesa biso prière bon toleka. Nous te rendons grâce Père et nous te disons merci pour tout ton amour envers nous. Tu es allé à la croix, la Bible dit qu'il n'y avait pas de juste, pas même un seul. Et tous avaient péché, ils avaient été privés de la gloire de Dieu. Mais Père, toi tu t'es donné un sacrifice suprême pour que nous soyons justes et nous soyons justifiés et sauvés par ta grâce. Nous te disons merci pour cet après-midi. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Voilà, donc laissez partir mon peuple, il y a l'élo. Naïbi Kebozo c'est Platoloba qui dans 2 semaines on va frapper. Tu comme un système à décollage. Voilà. Tu as tous fait ça programme pour tous les cas. Bon, les lots, toko lo bana point moko Bible parce que les interdits de Dieu. Et lo konzambe apekisi kati na bana na ye. Yango zo mona sikoyo nzamba apekisi loko. Mais biso basali na ye tozali kotordre de sens. Tozibi loko nzamba apekisi yango nde tokomisi yango officiel. Biso moko to bandi ko sala lango. Yango nde lelo tozoya kozo point moko. Point wana ezali point ezali combiné basali na nzambe et puis ezali komema malédiction na pays. Yango na tangi yango na Lévitique chapitre 18 verset 24.
je lis seulement le verset 24, la Bible dit, ne vous rendez impurs par aucune de ces pratiques. Car c'est par elles que les nations que je vous ai choisies, je vous ai chassées devant vous, se sont rendues impures. Pratiquement, que bon se rendre impureté. Puisque mboka oyo na bimisi bino pona bengani bino tili bino mboka mususu mboka wana salaki makamboyo yango ne mboka na bango e komaki na malédiction yango ne ngai nzambe na bino bimisi bino na mboka wana nazotinde bino na mboka sika mboko ya sika bozo kende bosala ba pratique wana te pratique yango nini nazotanga wana verset 19 seulement partie A et le biwoyi. Tu ne t'approcheras pas d'une femme pendant qu'elle est impure à cause de ses règles pour dévoiler sa nudité. Amen. Oyo ezali interdit en gaba bande kunanga basi pe mibali peut-être ezali maté mingi toté kangona ba église te puisque biso moko bato yo toté yaka yango nde to salaka. Et pourtant, raison principale, oyo nzambe ayaki kolanda Israël n'Égypte. Pour abimisa bango n'Égypte, puisque ba égyptien, musala na bango munene ezali tango mwasi azana ba règle. Ba égyptien, musala bango kokende kosangana kaka na basi bazana ba règle. Et puis ya mibale ba égyptien musala na bango kokota cave ezali biloko wana mibale oyo nzambe a frappé Égypte pe azwi décision ya kozwa libota na ye abimisa libota na ye na Égypte parce que bato bayebaka te pourquoi nzambe ayaki précipité pour abimisa libota na nzambe ezaki na loi ezaki na principe sikoyo ndamba monike na mboko oyo bango bavandi moyeba to sa loi na principe na ya nzambe ezate puisque baza baumbu puisque bakolomboka bazali ko imposer loi yango nzamba yaki po abimisa libota na ina buumbu wana atina bango na mbokelaka et puis na mbokelaka et puis apesa bango mibeko na mboko bozokende kokota mutu moko te asangana na mwasi tangu mwasi azana ba règle ya liboso ya mibale mutu moko te alembolaka mwasi na se c'est pour que aliaka cave akotaka na cave c'est-à-dire que akotaka na se ya mwasi afungulaka mwasi makolo azwa mutu na ye akota puisque tala forme tango mobali azokota mwasi azotikala likolo mobali akoti na se ya kiti abandi kolembola sikoyo mwasi azokomona ye likolo lokola mwasi azomona ye likolo mwasi aza kodomine ye puisque mobali akoti na cave tango bazoloba cave expression tozali koutiliser eza place batiaka biloko ya mabe cave eza ndako batongi mais lokolo tokomi na ete boyi tokosoba bilamba na biso nyonso tozosala na ete tokokotia na cave soki tolingi otina biloko na kini okoki kotia na cave mais yango nde sikoyo biso basali na nzambe tozokota bakave trop surtout bato balati oboni ndenge nalati linette boye ya vie claire ozona pasteur musala nzambe munoko esi ekoma rouge comme si moto aza na maladi ya mpomba nzoka na maladi ya mpomba te ja komesana koliaka na cave bato wana bilakedi mabe eza kobeta bango yango nde nzambe alongolaki na boumbu bana na ye na Egypte akotia bango na mbokelaka sima apesa bango mobeko soki ozolinga lelo ozala mobali ya solo o dirige ndako na yo ozala mobali ya solo lipambo na kati ya ndako na yo ndako na ezalini ezali oza musala nzambe église pasteur musala na ye kosala ba nazolo banga nasali yango tellement trop okomi kotambola oyebi solo ya kapinga ya masoko na ye oyebi solo ya ntumba soko oza kotia zolo oyebi ke oyo ezali zolo ata otie na molili oyebi ke oyo ezali solo ya zolo oyo ya masoko ya ntumba o wana ya masoko ya kapinga o wana siko basolo wana ekotaka na baservo otambolaka nango yesu azali yawa oyoki ntumba tango zotala boye ntumba za wana oyoki déjà solo na ye alors et pourtant que c'est interdit ya nzambe ezali ba interdit nzambe alobi ke bosala yango te yango nde alongolaki libota na Égypte atindaki bango na mbokelaka po ete na mbokelaka kuna basalela yango te mais lelo tozosala yango zolo bato baza kotourna rond. Ok, voilà. Je crois boyoki
tolobe la vie, laissez partir mon peuple, ezali quelque part, makambo misusu ezoloba ma awa, na l'église bate ya yango te. Parce que que so bate yango ba okimisa batu po ye moko mutu azote yango moni chatumba, chatos. Tellement ya sali yango trop lelo. Tu mboma le mbatable point de vue na lisolo oyo na makambo oyo chatumba lobi oyo. En tout cas, merci mingino na ba sportif nyo suba Holandanga partout la voie autorisée. Eza eloko moko tu eza secret ya polichinalité ndenge les charismatiques auto lobawa. Eza lika moko tu ya kobomba te. Eza lika moko oyo ezo bebisa batu nyo surtout. Société na biso presque ya ba congolais na ba africain parce que eza biloko moko oyo biso ba africain to yebaki yango penate. Parce que soki na ndenga mabete parce que on a ndenga mission ba miso baza mayele ba koko komela biso pe na se tete na kwati yote yo moni para biso ko kokola soki ba moni mwana mobali mwansi na za ko dominer ba papa na quartier ba ziko loba nini ça mono asa koti na sa makola ya mama wana bazale komona na musika ba yebaki yango on comprendre ezaki pratique moko ezalaki bien te ezaki pratique o etika ki ba tata na biso ba grand frère bande so bazala mibali ya mibali. Alors par rapport à pote de côté la culture auto yebité de côté ko rendre ba kit auto yebité yango moto comme na problème oyo elingo lo bani papi gene nzambe na bomulingo na ye nzambe na bomoto bande ko bazolanda ngai ba pasteur ba donc ba frère ba sportif nzambe na bomoto na elingo atenga na za mo centre elingo lo bate biso de lo ba awa biso to na arc correcteur moko beto na marquer mais tezo tirer kaka éveil mo pour ba comprendre que malamuso so beba qui sont au savoir au se rattraper. Donc Zambé atako sala moto azui na mabele achebo ya fuli mopepe bimi muta bimi ya fuli mopepe bele pa muta salami ya mobimba abimi ba nzamba sali moto na lolenge na ye mais Nzambe wana bite na ko sala su moto bongo te azui appareil wana ya ko sala moto abenga ngo appareil ya procréation ya ko bota moto azui ngo tchena mwasi achango na mwasi po donc complicité na ye na Nzambe. Donc Nzambe amoni ke muta koza la complice na nga bien eza mwasi azui appareil wana acheli yango milia bibo ezala yango mte bando sa elangai batu donc sa elanga batu lenga na zokata ko sala batu na zo su tante yo sa elangai mais zala ki appareil te pona mutu aya kokota wana. Donc cela veut dire mutu ya kozwa munoko na ya cha wana ezaki appareil pona ko sala makamususu mais tala satana na satana nenga sala makamususu pona ko dominer batu parce que Bible lobi Bible lobi na passage moko lobi bozo sala avec sa Jézabel abi vraiment ndenge nini mubali na yo na bala sel mais comment mabe mais moi si na ye sa femme lui excité voya moi si yango kangisa Joseph akenda prison na Potiphar pour moi si mubali atuni kuteza biko alingaka sala ngaboy direct voya moi si même Jésus-Christ sa sala miracle avant nini avant ère na ye parce que na force on a détourné ba mibali nyonso en général surtout ba sportif pour on a bien domaine na bango ba sportif ba maître ba champion ba on a domaine na bango non mais ce qu'on a bien pardon sikoyo ndeko lobi ba domaine wana quelque part au monde apeke non ba si yango pe alelo ndi ba mo tina mibali na bango so sali boité siko so mo sabi que no recommandation type pas moi si té kasi yango nation auto peut sur verset biblique puisque tu as écouté la voix de ta femme et yebaki nzamba yebaki déjà qu'il y a une voix de la femme il y a une voix de l'homme siko pona ko bebisa mutu mona ayoki plus voix ya moi si na ye Bible lobi oki ko la voix ya mutu la lobaki te mais Bible pe sur lobi c'est lui qui est agréable à échapper na makambo wana la plupart ya bali to tambola na poto abo mona na loba likamo mais faut mutala ti pantalon moi si donc ça beba ils ont les pratiques mo malamu te l'amour c'est la tête on est ça ba fantasme siko lelo bon imagine toi ngana mutabakisi oza mama oza garçon jeune garçon champion maître ko la biso ba sportif boy siko moi si moko azaki mo sabakisi asa moi si mo sala ba pratique bele oyo yebite na vie na yo siko yo osano mutu nzamba sali yo bien nzamba za na destin moko malamu na yo nzamba za na ba projet ko selo na 2019 2020 oyebite par sentiment ndongo bi a obligé yo okota par exemple ka voilà okoti yo yebite ke za ba kisi wana vraiment inandimite ke tango makama pratique na sala maka mubala za likolo babenga oni na j'ai répété ngala zo ka ndo bishop ba bien on cap sikoyo oso comprendre siko pratique na tango sala maka jamais mona mbala za likolo okomona toujours mbala za na se siko tango za na se moi ça za likolo siko so na za moi c'est malédiction ya mabe parce que ça déjà sika mai ya mabe bimaka et siko makamba spirituellement des gens et ça likamba physique likamba spirituel ça déjà dominé
alors sikoyo ovandi ya bando tala zolo batala abandi ko sala ba prière nyoso oyo yebite mon frère est-ce que ko bi motambo na sa moyo ozala heureux ou bien ozala pena bio tempe kwa mobali non ce sont des pratiques moko et ça spirituellement to kufi trop c'est que basala on ba yeba te no ba yebite et puis ba misusu ba mimi basala on ba pratique akisi bato baza bato luka banganga kisi bato baluka bato basala bato baza na nzambe te nde bakenda mo parce que ça une façon ya ko dominer yo ze ko mona te mona mutu alinga dominer mutu basi ko to utiliser ngo awa na poto mingi oka yo mobile nanu okotisi na sena ote c'est ko dominer nanu te po bango ba yeba ke ba dominer faut ko ta déjà na se oh ba yebi ke so okoti wana tout est pouvoir spirituel na zoloba spirituel nzamba sala mobile aza spirituel aza physique te yango mwele to zana ba prononce te na biso sur 100% ya mibale ko mona 40 filles za ko beba ozo compéter muta bebi ndenge ni garçon azala ki bien na 2018 en 2019 oyo muto akomi bo ndenge asa simbi ba interdit bible so bango interdit voilà messager papigel balobi na ok no soki o sali loko te bolingo ezate déjà bible lobi interdit sexuel Bible mutasa ko na Lévitique 18 ba pekisi ko sala makambo oyo ya nzoto na ndenge elonga mérité mais lelo ba bazo sala yango mais mama makambo ezali ete toko luka ba brebis perdu d'Israël na ba no juif bazali bato oyo bazo sala makambo na plaisir bazali inconscient nzamba ko limbisa bango mais lelo oyo o balandaka laisser partir mon peuple loko tozo ko loba oyo azalaki inconscient azosala makambo wana par sentiment ya nzoto pona mukanda kwa koti Mario ou eloko songolo pakala mais lelo lokola totele mise à réveil spirituel et la qui c'est que soki ayoki yango azo continuer ça atika libombo ya domination ya sama kolo to benga cave été yango yo moi ebimi na ba achile ba fiché ba oyo bazala biloko salité ba bimisango na ba cave na ba bimisango libanda cave to ebi pa ba bomba bilamba salité cave ba bomba ma papa salité ba sapato etengama pona ko tiana ba karton ko tina na kisasa ba mbeto ebukani nyoso batiaka na cave mais soki etondi suka lango bo misali banda po balokoti basani ni balokota batabilikotos mais cave to zoko lobedela na sama kola basi to komache sumote bible mutu zoko lobango interdit sexuel oyo nzamba pekisi nzamba keli mobali na mwasi alobi mobali okozwa na mutoki na yo mais mwasi ko sepela na yo kuta pa na mobali balobi teke no mobali ko sepela na yo kuta na sa cave yo sala ngode na lobi bien soki to sala ki yango inconsciemment to comme na tangu ya oyo ya vérité si vérité ozola na très bien mutazali parfait azalité c'est-à-dire tant to yaki ba poto to consulter ba sa mindele to sala ki ba cave ngana zo ba na kota cave ozola na très bien et so tangu ya ko bomba eloko moko te mais balobi bien vomi na mutu oyo abimi mpoisa alobi nazali moko ya ba oyo ba kota ki ba kavula ozolanda nazali moko ya ba oyo ba chaki koftir na sama kola basi nazali moko oyo ba chaki ba yope ou miliki ya miyoyo na sama kola basi mais yango te mutu pesa kinga mukanda yango te mutu pesa kinga ndako yango te mutu pesa kinga biloko na nyoso tute mais belebi bazwa biloko lobi na kokoma wana mais oyo na ekozwa ezali tangu na yebe na sema kolankolo nde na zwi yango na tranquillité nyonso mais oyo ozwi na se ya boumbu ya makolo ya cave ozali moumbu oza singa oza tamba bakangi na singa même so kei parce que tangu yo oza na se ya makolo ya cave ya mwasi ya mabe to ya malamu tikala koyeba so okwe na makolo ya mwasi ya mabe aza ko modiri yo na se ya mutema oyo aza koloba moyo yeba ezali te parce que yo oza kokota kuna bimaka makila kuna bimaka mai kuna bimisaka mutu kuna bimisaka makambo nyonso to oyo babengi interdit nzambe na lola limbisa parce que tokomi na ntango kotubela laisser partir mon peuple bikisa bomo ya bato sikoyo yo mutu oyo sikoyo okwei susu olobi na kosala mpona sentiment ya biloko ya mokili totangi oui même so aki mwasi oyo azali akata malamu azala mabakisi te mokolo babike okota na sama kona ngai mais Dieu merci nga na kota ngona basa mindele adresse na bango yebani te uzolanda ah oui adresse na bango yebani te mais pona congolais nyonso na monde entier na basa mindele adresse na bango yebani te wana ta na koti poto sika na kena balemani na ila pang na labino na lotam na skola basa mindele parce que la na compela ngai
abana wasa mindele copine. alors yé mutacha abranché na banzela wana wana direct de l'orse na kina monde mususu alors dikoyo sikoyo tangu yo obemi sikoyo na basi ya bato mwindu nyonso tu oyo azala malamu azala mabe mukolo ko tele mabike no yo zali muto longola ngai ba sapatu olongola ngai ba bilambe ya madofolo ya na sama kolo to benga cave moyo osalo trimezate même ozoki biloko mukili ozalo kola taba bakangi na singa ozobenda ba obenda yo oza sous domination yango tozo koloba ke na moment oyo réveil oyo soko zalaki conscient comment conscient tika biloko wana na ba pasteur 9/10 omone maneta pembe mbebo rouge kwaya bela kapota libumu rien kwaya bela ale mondongo eloko te mais muta sepela kana biloko wana mama pasteur moye atia atelemela bundumba mobayi na ye azosala ezate parce que ye bakoma kosepelisa ye na sa makolo ba pratique abominable oyo bible eza koloba biti nango ezali nzambe alobi natindi yo Moïse pona kolobisa bana na Israël na kati na Égypte basalaka makambo oyo ezali contre nature ya nzambe voilà mais bipa bokokende bokosala yango te bokoma bato ya sika yango tozosenga na ba congolais ke congolais nyonso azoyoka biso à partir ya lelo soki mwasi wana alobelaka yo ke no avoyo ya kota cave lobelaki ke yo moko bimisa ba problème dans la libanda lelo nga na délivrance à ba congolais partout dans le monde entier y compris na ba passer à 9%. Laissez partir mon peuple yangoyo, c'est-à-dire vous comprendre que dimension ya masolezo changer parce que dans une semaine on va frapper bandit, niveau frapper bandit mais si on a vu chatumba nako dénoncer makambo yo sikoyo basi oyo balingaka makambo yo place na bon sikoyo ezani moteke no ba osepela biso soute lokola ezali interdit. Amen. Tout ce qui est interdit, c'est tout ce qui est succulent. Pourquoi Ève akendeki koyoka nyoka puisque nzambe apekisa soki déjà biloko nyonso epekisama na nzambe eza biloko oyo satana atourna yango ekomi kopesa elengi na bacouple. Est-ce que solanda tant que ezopesa elengi na bacouple okomona couple dans les couples interdit wana soki ekoti eza lokola esprit et mensonge et vanda. Amen. C'est pour que pratique bandako nyonso kala ba pratique wana eza bandako majoritairement il faut moko na bango soit mobile soit mwasi aza na vie ya moyibi ya libanda. Sikoyo koma koko yeba kaza na vie ya libanda oza na bandako mosusu na pesa exemple banal omoni ovandi na mwasi na ndako bosaka na ye mwasi azo voyager oki kofongolera sac ya mwasi okuti bakaleso ya sika basoutie ya sika elatamite na ba préservatif ya basi sikoyo azo voyager nango ya sika alati na ndako te yo mobali na ye alati lokoka yakala mais sikoyo oyo ya sika akela tela nani Thomas yazo kende voyage sikoyo zo kende kolatela ngo nani omoni ba source ya biloko interdit ce que côté la couple. Est-ce que vous l'entendez? Et puis nazo kende musika ozomona lelo toza kosubir ozomona poto nenge tozali boye soki okei musika ozomona mabale ebele basi mingi bavandi na mabala na mibali mingi bavandi na mabala okute sur 10 9 mwasi avandaka na libala me alingaka mobali te pe mobali avandaka pe na mwasi wana alingaka pe ye te. C'est-à-dire que soki kaka bango mibale otali dans le fond ezali pratique il y a les interdits nde ezosala fondement ya couple. Amen. Et pourtant que couple ya bana nzambe il faut un fondement na parole de Dieu. Yango nde soki couple ezu fondement na parole de Dieu soki okuti pe une église okuti église soki passer dans sa vision ne vandi sur la parole de Dieu. Mais nous connaissons l'église nyonso tokamba pe tozili kokambisa bato fondement nango ba raison spirituelle et c'est dit ba raison spirituelle na fondement ya Bible te diabolique puisque pratique pour passer à joie il faut mwana na ya mwasi wana akoma mwasi ne pour mwana mwasi na makoki
pour ma coquine et servir l'église. Est-ce que Nzambe tango appelle ça que vision? Appelle ça que vision pour fonctionner, il faut sexe. Il y a moi chiwana, yo banda koko tango cave, loko l'esclave. Loko la tango na sekina kata disumo yo. Mwana moi chimoko ti lelo ayebisaka nga yanga bi yo chatumba obikanga puisque olianga na sete. Abi chatumba saka toujours na domination likolo na ngati na kata ndako dibana na nga. Tango na solo mwana nga wa église azo kama na solo boy. Ayibi yango to sekaka na ye abi yo bika yo olianga na cave. Puisque ye asaki na mobali na ye na ndako. Tellement que allez sakaye mobali tina babandi génique babande ya makila. Soki mobali ya aziti na banda mobali. C'est-à-dire que azaki na autorité nikolo mobali ya kusakaneta. Puisque akozo ba carte mobali ya banque aki aziba mbongo avilipande mais mobali azala tana nini. Akoti ka mobali na ye abimi akay 2 jours. Azongi mobali ka tous. Mais je crois mais mon père papa banana yo abi chatuma mukolo na kosalo likamo na sala ye. Mais na bika na mutambo de aseka kanti lelo akanga na mutambo wana te. Puisque ayebaki ke chatumba azali champion. Mais Bobby Zabega parti à Bolingo. Mais non, ils ont dit parti à Bolingo, ce qu'on appelle le fantasme. Mais sur le plan de la Bible, spirituellement, ils ont dit interdiction. Interdit. Ya nzambe yango nzambe abimisaki bana ina bumbu na Israël na Égypte puisque ba égyptien nyonso bakolokav c'est-à-dire que son communique camarade na lelo benga tourner aux égyptiens aux muyuda komba mikolo to benga bangwa son communique asa égyptien elingo batika na azana mutakav nini tozolo bateke batu bakotika tozolo bakoyebisa batu ke toza ko apporter bino une expertise yake likambo yo soki evandeli yo kala ba conséquences za pona nini puisque nzamba apekisi lokola nzamba apekisi yango ezali lokola soko osali yango ezali lokola porte ya malere moko boye eza kokotisa alors c'est-à-dire que tobeti bino fimbu te toti bino bambeli te alors meyeba ke soko ozosala yango oza égyptien ozana na ngambu kuna place nzamba abimisaka bato na délivrance abimisaki bango puisque tant ozokota corps, âme et esprit. Amen. Écoutez, tant ozokota corps, âme, esprit, ozokona que makamone ko contrôle ya finance na yo, contrôle ya onction na yo, contrôle mais nazolo boboy. Mais eza eloko ezali communer via ba pasteur. Lokola kavte. Ah bon? Mais parce que bafanda kaboye, bapase bafanda kaboye, bazo beta masolo. Parce que nazo zo lokola kana ngai. Moi aujourd'hui j'ai 50 ans, c'est-à-dire tout batu ba fréquenter ba batu ya à peu près génération na ba muso ba mikolo. Alors musa na ba oni. Kama solo ba kafo. Mais cave. Na onde fondement. Aya tei biso na moyo. Alléluia. J'ai l'onction na butu akata ko sala ba bêtise wana. Akozo mateka ber apako. Maman pasteur. Mwana ti na tolo abandi ko akiti na se abandi ko dia mateka kiti na se azoli cavalier. Lobi na tonga yesu alléluia. Mais wana tango so biba lobi na tongo mission c'est ça tout rouge. Ah bon? Le quoi muta uto ko melelo wa rouge. Puisque yiko beti yango zona plus par passer surtout vie claire boy. Autre mutu mbebuse tenga me ko bina rouge yo kadisika zana maladi ya mundonga nzoka ni maladi ya mundonga te cave tellement ka aliaka akoti okobe ko tambola mbebuti se tengama pona kulia ba cave. Et comme le kona c'est un mouvement mode de vie moko boye. Mode de vie moko boye. Yo daka combien de minutes? Ngana sa guide. Yo daka combien? Ngana sa 15 minutes. Yo ça c'est une concurrence. De bobe tango masolo ya Bible te obeta masolo ya interdit. Il y a démonstration de puissance. Moi ba concurrence entre mais non mais tant on va de tous en salon petit wana beta ke cave moko ya kosakana te musu zobete di bosso ozobete na sima. Alors c'est pour vous dire que bande konanga to sala que ça fantasme mais na Bible c'est une interdiction. Le col est une interdiction ya nzambe et ça la conséquence c'est ozomona eza ko égarer ndako ko égarer couple. Ozomona couple vous vivez des moments, vous vivez des choses qui ne sont pas des choses qui sont dites na bato balingalité. Ozomona kaka ba mouvement moko boyi ba atmosphère moko boyi eza dû na ba porte
Ce sont des choses qui ouvrent des portes. Et ça qu'on fait la porte à malheur, ma porte à incompréhension, il y a mensonge, mon bal a cause à moi, c'est même pour rien, moi c'est à cause à mon bal, même pour rien. Pauvreté dans ta famille. Pauvreté éternelle. Et ça, biloko warande c'est moi ça sengi en lelo webseni. Baïbi sarabasini. Non. Moi sinon so oya yeba ayebaki asaki ko sala ngote ayebaki na yete asaki na kata ignorance asaki na kata ignorance sali yango mais mutu de l'autre to solo ba to beta ko lelo pour être place yo ce matin oyo kokoma ce que ba to basa ko sala ni ba arrêter parce que ce que arrêter les conséquences sont lentes yango zo na plus part ma bara na kata poto ozo na bato ba dingali lelo chéri 6 mois après et ça ko na mabali zo ko sala rechute lokona mutu azana sida. Couple, 2 mois, 3 semaines, 2 semaines, 3e semaine, il rechute. Comme si, pourquoi? Parce que ce sont des portes spirituelles. C'est une satana, ndako nabino, ezali, lokola terrain. Manifestation Satan. Parce que ce qu'on est vendu là-bas, il y a 4, 5 na poto. 6 sur 10, 9, basoko de la kaka ndako na bango. Moi c'est la gase dinga boy. Moi c'est mais soki mais ba basako comprendre te ba cause ya ba malheur wana. Peut-être parce que biso pe na église tozo te yango te parce que biso moko tozo sala en église na bana na biso moko église. Moyen siko yo te yango que c'est interdit exact. Parce que yo zo sala le kambo wana. C'est-à-dire matin place wana ozo sauter. Plus par ya biso tozo sala en église. Et moi, je suis à mon église, exactement parce que nous sommes tous les gens qui sont là. Parce que je passé. Ma partenaire, nous sommes là. Ma partenaire, nous sommes là. Nous sommes là. Vérité. Alors, tu es obligé de sauter. Donc, on sait que le pasteur est belende, il y a un pasteur est belende. Pasteur sur 10, 9. Bakolo cave. C'est-à-dire que on se passer les autres tambours na beurre, mosa tambour na confiture, mosa tambour na miel. Na voiture soka sopeli moi si la vendre comme coller miel malem tiazo kita cave dinase. Voilà. N'importable. Tu comprends presque na suka, moi mutu na moi 1 minute kaka. Sikoyo yo ke côté mo basengi yo lelo yo. On est dans la pratique na bisote to kotika na koma na niveau ate ngana zo ke na bango trop spirituel gene adimento ko kuta na moi c'est spiritualité kita na c'est pour ba to ba comprendre pour na ngeza nini okuta na mwana mwasi mwasi alingane ga yango ya asa alingaka ngo mabima na 20 mibali ngasko na yo za 21 zo landanga ou bien yo za 20 o zo landanga partout za 22e parce que tango yo wando sala makamana olamboli salité ya batu combien il y a 19 personnes au balika avant yo gene yo za 20e siko ba 19 basi ba leka avant yo basala la pratique on n'est pas naie yo siko tango yo sali yo za 40e o lokoti siko yo za lokola poube yo za lokola fulu yo ka ko lokota makamba bato on les a pratique ezaki pona banya mais la pratique pona batute mais ce que to kena ngo spirituel papa ba te belé basi ba kufa mais zo tambola pour imagine toi 19 personnes wana ezalo kwa mwasi andumba les gars nyamate yo so mona mbwa lembula mbwa jamais mbwa bimagande na mama na ye mbwa bimagande na mwasi problème na biso eza nini eza iloko moko boye même mwasi andumba asepelaka na alingaka mobali te masepela na mobali siko yo komi ko kota na poko sepela na bolingo eza différent ko meme loko do sepela te no mo aventure kota on akata bolingo parce que c'est là où il y a un shit parce que ce ko lobi na ngane ngona 19 basi ba leka yo 20e moye siko komo tambola na charge il y a 19 personnes na kati wana na banganga na kati wana bambikudi ba mandona na kati wana bangunza beskro bato ba ko expérimenter kisi na bango sika wana bazape na kati bato bo to bato basala musu bando biso musu basala ba pratique belo mona ngabeta moi concert na ebo ayepa moi si a déposer charge wana mutu so ngabeta alinga sala moi combat na ya makasi tango esili auti bibisika auta a décharger pas moi sur pour eza bongo na so pour eza vérité ba sportif ba makambo oza na ko mo makasi ba pesio nini ba pesa le principe wana que na suka nango il faut bimana mwasi do ngolo ko déposer charge wana bon yo gene sikoza innocent batu nzamba za na destin na yo jour za la mutu songolo siko oyeka okutela le kamana okangami yebisanga vino ko za la malamu vino mobeke vie et baby siko baby si vino pour la nini pour na sentiment pour ya lobaki puisque tu as écouté la voix il faut za la mobile à telemaka la plupart la mibale ba longi lelo poto na zolo zo landanga ba longi Europe États-Unis ba mibale no ba koti chemin wana te yango nzamba benga bango les hommes agréables
eza bato basalaka yango bayebi conséquence nango te eza conséquence moko néfaste eza lokola moto oyo mokolo ozolia makala eza mokolo oyo monoko eyindaka te papa okomplete mokolo moko moni tout est bloqué okoya pena koluka mosala boza 10 personnes bazwi 9 personnes babengani yo nzoka yo moto bake ngai kotokenda kokotela wana et puis baza na bapratique nini gene okomona pena pour moi elakisi oka eza kindoki soki barate oyo na kokota wana omona biso abi bon soki tosi tosala par exemple soki tosi kosala bamour na biso barelation na biso yozwa pesanga papier oyo kopangisa obe kapote wana pesanga mona ke nobwaka bazwi yango po kaka baboma yo il faut bakeye no bongo mais la plupart mibali oyo lelo babebi na poto oyo tobi na monde entier bato bazali na sama kola basi soko batie tembe bakomela biso na se soki kosokota pratique ozolanda nga na minute oyo basportif bachampion okota eloko wana tala kaka vi na yo liboso ntango bandaka na mama bana obe na mwasi no avo kota bapratique wana okomona ozalaki na top ozalaki olobi likambo azoyoka yo olobi mais lelo oyo dokomaka ndako siko mona mama muta bolimi sipa nzambe so sengo bolimi biso te fasenga nzambe mais c'est le que eza interdit tana peso ce exemple moko omoni bana lot pour aller babimana tana bango po bamonaki bizaleli na Sodome na Gomorrhe amen bizaleli lekutaki kuna akompare ke totikali ka mère azate yaya to langu sa père balangu si père pe makambo pe ko za spirituel to bakate père beta ba petit ko balaki vierge bizaleli ba utaki nango na Sodome eza bizaleli malamu te pratique mabe voilà messager tokomi na suka liloba suka eza nini c'est-à-dire suki ça opesa pe mambote parce que tant na biso ekomi pesa bon nina koloba kaka keno mamuto to koloba awa keno 9 congolais sur 10 soko tali yembe boza rouge baza égyptien de boto koloba Ate monsieur tamso bazara ndengo tamso basala 1% okotuna ye bien est-ce que ozali muyuda ou ozali égyptien soit za muyuda ko epesa identité na muyuda mais ba oyo na lobi bien na milongolité y compris ngata on azaki na mukili wala na makolomi baleza na kati na Yesu te na sala ki yango pa sentiment ndenge batu ebele ba olanda na bandaku basali yango pa ba sentiment ba osala par les sentiments mais ba passer ya lelo 9 sur 10 baza toujours ko demeurer na makambo oyo ba vandisa mabala bango ba 40 30 mama pasteur parce que mama pasteur ba liaka ekabi mikolonyo so moya kende ezate parce que moyen akende ezate mais siko pona bande ko na biso ba o bazalaki na kata ignorance ba oyo message oyo ko komela bango lokola Lévitique 18 lobi interdit na 19 lobi keno bazalaki ko sala yango na mboka égyptien mais mboka bazo ko kende bo sala yango sute mboka ngo ya like Congo ya lobina laisser partir mon peuple et la sibotika so ki mwasi abane ko memayo ko kota na sia makolo pour me dire yo alors yebisa ya partir lelo nazali délivrer posa na yo plaisir na yo ekouta na nzete na ngai ya mutute yo zali liboka nga na zali mutute ndenge nzamba askela mukili na ye alors bazui délivrance mais oyo akoyoka te pona pantalon pona 1 centime apesaka ye soki pona makayabu na malango balambelaka yo tikala koyeba ete kokanga mama na yo ndoki te ni tata na bonga na sima ya malangwa basusu baza kokende na sima malangwa na sima ya mboto na sima ya mabulia na sima ya ngolo liboka ya ngolo baza kolese makila ba otiki kolambula ngo bazwa ngo lisusu balambelo na kata biloko bakangyo malamu alors oyo ezali ba message ya batu oyo baza na minu po babuka mukuwa message bateka na bâtiment il faut toter yango siko les interdits pour bana nzambe bakangolama voilà moi deux personnes ba mbote messager parce que tant na biso vraiment ekoki mbote mingi na mama et pasona molimo bepa ozali koba toujours kozala sel makolo nkolo mère Akachi mère de 5 ministères Pilipili Mandela loin des yeux près du cœur l'artiste est complet mais c'est Kini Malebo wana ezali penza bonzambe Kinal Maleko ya kosakana te soki baboyi ko gumba mela nzambe na bangunza akola musa mabanga ekoyeba na kolobela e mabanga yango zali Kinali Maleko voilà laissez partir mon peuple ok l'imbattable moi deux personnes bambote pour aussi cette intervention non bambote ça menena tuno loko moko ba komela ngai soki pratique on ezalaki malamu po ani tozana ba divorce ebele na Europe amen pour moi si pena ne basala ke ndengo na oyo yo lobi eza obenga nini yem to bango te na lobi bien te uzoro bango bien comment nini mais eza na komo suna ko bakisa ekunde ekunde bipai babwaka ka soki yango nde ezalaki base ya libala pe fondement pour ani mabala eza divisé na poto omona mutu avandi na mutu po basalaki yango pena na niveau moko ya danger baboti bana misalo bakabwana kezo asumba bali mususu engo mbala sala ngo mabe
gene bato ozolanda nga bapesa nga réponse soki il y a trop de divorce soki balobi eza pratique moko bien eza kitoko bien merci sikoyo mpona nini badivorce ezali parce que omonaka eza yango te nde eza fondement eza yango te nde eza option tozokota oyo eza yango ezali ke ozala na bomoto oyeba makambo ya bible parce que toza na problème ebele mbote mingi na mama de 5 Carmele Carmelia, Christophe Mboma de Denicia, Melvin Mboma na Luanda. Bas sportif nyonso waza partout dans le monde ba landi biso na message oyo. Bas sportif tout pour ko na mingi da bas sportif. Bango ba et puis ba zakabina ba déception kaka. O mona vanda wana o mikolo côté kuna niveau na o mona ga deju ba bengani. O mona 3 jours ba bengani c'est eza makama mutu. Eza moi c'est eza mutu. Tout commence par la tête. Eza makambo wana te. Wana eza ngo ba to akota ngo ba bazana maele muke ba construire moi si ko construire moi c'est eza mutu. Moi s'il faut construire na mutu ayeba ni libala ayeba ke wana eza makambo mo eza na ngolo ko moko ekoza la fondement te yango ne concerne pas ba divorce eza pourquoi merci mingi na ba sportif ndenge na zo ba sportif bienvenue kamba apocalypse 22 Linos Bonzembo muturanga en Allemagne toujours bendele telema muturanga inyonga ma page ya makasi na kati ya Londres et puis surtout mingi ma maman a laissé partir mon peuple eza sujet na bino pour ne que bolobi kaka pona ba maman bongo ba papa ba tinda ba basala ngona makasi on reviendra tozana ba sujet donc ba kitona 200 sujets et sans oublier tozo kende tozo ya na Luxembourg le 17 vraiment le 17 dans la mission à Luxembourg et pas Pasteur Ben équipe union sur Tolo Bella Vie équipe union sur Erotech TV Rosana on a messager là les portables là biso toza kuna ba sportif à Luxembourg donc émission spéciale c'est tous moi 2 personnes Nzamba pambola libota mobimba nangai apambola libota mobimba ya laisser partir mon peuple apambola basi pe mibali bangonusu bakende liboso Nzamba pambola komo voilà Bruno Ndongala na Francfort oh ya Arlette Menga le 8 déjà et puis ndana lobby le 17 boko zwabiso na Erotech TV c'est-à-dire équipe mobimba ya laisser partir mon peuple Messager Galate 4-16 Maître Tchouramo l'imbattable Tchatumba Tchatos les charismatiques le pasteur People les serpents de Moïse l'homme de 30 ans Nicodème du Congo voilà Nicodème du Congo Borozwa biso tout Yawana le 17 oh et pas pasteur Ben Torozala wana pour vraiment il faut ça dit qu'on hésite peut-être soko lingio ben sabiso bengi sa équipe oyo tokoya makambu oyo bateyaka te awa ekobima voilà donc d'ici là portez-vous bien et restez connectés dans tout le bien c'est parti mon peuple là on est ensemble quoi on est vraiment beaucoup on est mal nombreux quoi ici chez Bisso na Bisso ah ouais mais y a pas Bisso na Bisso ce qu'on veut Lyon oui mal Lyon on comme pas Bisso na Bisso té c'est quoi Lyon té tara bateau de ça tara ka ebela bateau voilà ba ya Benji tara mère Aleki tara ba la Bisso de Diallo tara ba de belé ba ouais ranso ba Timothée phénomène ba Dima Kongo ba Théo Mouchina donc tara ba de belé ba Dachelo on est ensemble ici chez Bisso na Bisso donc on met là bien collé à bien baté quand même biloko africain dans ce moyen biloko africain au Zuma ya pepele na pripé ya niakese ici c'est Sims Bisso na Bisso donc tout ça passe bien salut bon tout ça est pas la Bisso na Bisso mais sur la Bisso chaque jour il y aura dans ba kulu na Bisso soko ya ka awate ni c'est pour la tarabisika voilà mon balobaka bamelaka kaka baliaka kaka donc tout ça la kaka ah olia bio nyonso ezali nzombo pondu ngai mungusu likapu ndakala soko lungo zongo na biso na ntafu vraiment lokolo pe ya sombo ezalaka na awa donc nyonso oyo ya biso okokutango awa na biso bilengi to chez Sims biso yoka bilengi Molia kitoko momela kitoko toujours sur la biso bisika biso love bino tout nali mokonde kona bino Sims Francis Diamana biso na biso nga moko ye toye lisusu nde kaka bandeko balobi soki oye na Lyon komi na biso te en tout cas faut ça l'effort
prochainement okomi okoma awa po awa biloko ya mboka ezangaka te. Donc chaque semaine tozwaka vraiment barivage bambisi baproduit biloko vraiment ya mboka awa ezangaka te. Toyebisaki bino nzambe aza malamu 10 ans ekoki mwana koli talaka ya 10 ans. Donc voilà, donc awa toyebisaki bino koyeba kosola kosala bien na bato biso na biso marketing oyebi kaka banda to banda ti lelo marketing makambo wana nyonso esalaka biso tozala costaud. Donc boya ebele tomema mosala oyo ekende liboso ndenge nalobaka toujours biso na biso forever.